de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Lève-toi, toi qui dorais, la malédiction te surprendra. Tu diras, le Seigneur n'agit pas, lève-toi, commence à prier. La Bible na biso na livre ya Proverbe chapitre 23 verset 10 à 11. Proverbe chapitre 23 verset 10 à 11. La Bible déclare: Ne déplace pas la borne ancienne et n'entre pas dans le champ des orphelins, car leur vengeur est puissant. Il défendra leur cause contre toi. Parole de l'Éternel. Bien-aimé, Nzambe apambola yo bisika nyonso oyo zwami na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Otangi na livre ya Proverbe chapitre 23 verset 10 à 11. Maloba na Nzambe lobi ete, ne déplace pas la borne ancienne et n'entre pas dans le champ des orphelins. Nzambe na lolande aza koloba. L'Éternel des armées nde azo déclaré: Oyo ezali ete Salomon, roi Salomon abandai koloba na mwana na ye lokola conseil, ayebisi ete ko déplacer ba borne ancienne te, ko longola ba pike te, ba borne ba limiti oyo ya kalabasi ba tia te, ko kota na bilanga ya ba orphelin te, ko kota na ka ya ba orphelin te, car leur vengeur ba mokonzi na bango, moto ya koye ko telema, aya ko bunde na bango, ako telema pe ako defendre cause na bango. Bien aimé, nani oyo ayaka ko déplacer ba borne ancienne, nani oyo akota kana bilanga ya ba orphelin, nani oyo ayaka po alongo la ba limite o Nzambe asi atia, nani oyo a violaka territoire na yo. Bible zo tali sabiso ete eza monguna satana le diable, ezali bana ya fils ya tenebre ba méchant o bayaka kokota po bayako déplacer ba borne po bayako longola yango ba kota kana ba territoire ya bad ba koy kokota na ministère na yo ba koy kokota na entreprise na yo na ndaku na yo na mariage na yo mais maloba na Nzambe ezo pekisa ete mutu moko te azana droit ya kokota pe a déplacer ba borne ancienne ba limite oyo Nzambe asi a plaça. Awa lobi ete ya orphelin. Orphelin azali mwana oyo azana ba parente. Orphelin azana mutute oyo azako sekirize ye. Oyo ako telema a defendre ye. Oyo ako lobela ye. Orphelin azali ye moko. Ba noko bako ye ko telema ba botolie héritage. Ba tata mwasi bako ye ko telema ba botolie héritage. Ba miyibi ya quartier bako ye ko telema ba betie ba botolie paske azana mutute. Azali ye moko. Yangwana Nzambe azaloko la vengeur na ye, azaloko la oya tele makapuna ko defendre ba orphelin, azotala lobi ete azana mutu ko lobela ete, azana mutu ko bundela ete, azana mutu ko protéger ete, ngai moko Nzambe, naza plus puissant que ba oba yaka ko kotela ye, ba oba yaka ko ko déplacer ba borne na ye, na ko tele mape na ko défendre ye, na ko tele mape na ko combattre cause na ye. Bien aimé, awa na nini spirituel, orphelin eza kaka oya kufeli pe ba parente, okoye koza na ba parent,
Bazali na bon moi, mais baza incapable de protéger yo spirituellement. Baza na force mon côté devant le monde des ténèbres. Baza na nguya mon côté devant les esprits de famille. Baza na force mon côté devant les sorciers, les magiciens. Ba oye bazali plus puissant que bango. Bazo dominé, bazo détruit, bazo sala nyoso. Parana yo azana physique, mais azo kokate, kote le melayo, tango ba esprit méchant ba yaka ba koti na territoire na yo, ba botoli héritage na yo. Bazo moni sa o pasi na malade, bazo déplacé ba borne na yo, ba limiti o nzamba ba tiapo na yo, parana yo azali, mais azana force te yako protégé, parana azana bon moi, bana bazako kene kosila, parce que monguna a koti a déplacé ba borne ancienne. Limiti o nzambe a tia qui était moto à vivre autant d'années. Monguna a koti a déplacé yango a limité yo a longoli yango. Bien que parents azana bon moi, mais azana force yon a te yako défendre yo. Yangwana oyaza makasi kole kaba parents na biso physique. Oyaza makasi kole kaba o nyon soya spirituel. C'est Jésus Christ de Nazareth. Yangwana lelo azwa koye bisayo. Alobi ete apesa déjà mitindo. Apesa déjà ordre. Ete mout tout mon côté azana droit ya ko ko déplacer ba borne ancienne na yo, ba borne na yo ya kala, ba limite na yo ya kala, o nzamba si ya trasa na pembeni na yo, akatela yo limite ya ebite, mwana na ngai entel, akobanda na ajboy, kino akokoma na ajboy, azana limite mo kote, me monguna aye na nzela na biso, a déplacer ba borne wana, a change yango, a longoli yango, a koti kino na babilanga na biso, abandi ko yiba, bien aimé, lelo yo zo bele la défenseur na yo. Lelo yo zo bele la vengeur na yo. Lelo yo zo bele la oya zali plus puissant ke oya yaka ko déplacer ba borne wana. Bien aimé, tia yango na domaine nyos. Ah, ba lobi ete na kati ya bilanga ya orphelin. Oza na droite ya wokene ko déplacer ba borne na ye. Nani a koti na territoire na yo. Nani yango a déplacer. Nani a buki mibeko na nzambe. Oya koti a longoli oyo sika nzambe ya tiaki. Ya koti a yibi oya yo. Nani yango a koti na sante na yo. Nani a koti na libala na yo. Nani a koti na vie spirituelle na yo. Nani a yoko déplacer ba borne ancienne. Oyo nzambe a si a créa, a si a déclara de depuis longtemps, depuis yo zala ki na libumwa mama, tangu yo zo bota mozo kuta ba limiti orke nzambe a fongola ba espace nyos, pona yo, apesa yo mabele, apesa yo territoire, nani a déplacer ba borne wana, bien aimé toza ko invoke le tout puissant, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, azan zambe, so ki apesi yo message oy, so ki a lobeli yo nangay message oy, parce que na trône na ye, azo mona injustice zo sala manase na mabele, na trône na ye, azo mona yon denge oza kolela, moutou akotele ma alobe la yote, azate, parce que oy azo deborde, oy azo deplace, azana mbongo, azana makasi, azana influence, azana rekoni, nani ako yoke la yo, yangwana lelo yo zobe la le puissant de Jacob, yo zobe la le roi de roi, yo zobe la le tout puissant, olobi ete Seigneur Jésus, telema o défendre ngai o défendre cause na ngai tribunal ni nga na kokende na komi lokola orphelin ba déplacer ba borne na ngai ba changer makambu na ngai ba longoli ba limite nyoso ancienne yo tsaki tout autour na ngai Seigneur Jésus telema o défendre ngai bien aimé to pamboli maloba na nzambe to kumisie po etazali le roi des rois le seigneur des seigneurs le bon berger o yazo zo swen na biso to bonde li pona kokumisa ye na komi. Sikangana sukaka, yondo swaka releve yo kumama. Molongoli na soni, molongoli na mawa yo kumama. Nako temwanye, osali nzambe yo kumama. Oza okozala na bomoi nanga Yesu nga nako temwanye yo. Yaya Yesu oyo kaka, mama lelele. Kufandekala Nzoka oye bakinga iutoli Bumu ya mama yoku mama Nako temwanye Osali nzambe yoku mama
Oza o kozala na bomoi na kai esunga na kote moanye yo. Kaya yesu oyo kata mama lele. Témoigner, oh, Yesu, oh, Yokata, Mama Lele.